Katika kibanga bila koko banga tena kotindela yo na mpesa. Na ke na 500 francs na yo. Eh? Oh, boite, so sala na na, kuniko? 500 francs deni. 500 francs ya, pam, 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 pam. Ebi 500 francs na makamini na kosala na mpesa. Na 500 francs ya pamba, na kosumba unité na mpesa. Na 500 francs ya pamba, 100% de bonus na kosumba. Na 500 francs ya pamba, na kosumba unité na mpesa. Na 500 francs ya pamba, 100% de bonus na kosumba. Recharge à partir de 500 francs congolais seulement avec mpesa et reçois 100% bonus. Ya solo na mpesa. Facilitons-nous la vie avec mpesa. Envoyez et recevez de l'argent à partir de votre téléphone. Rapide, sécurisé, facile. Enregistrez-vous en composant le star 12 22 10 yes. Pour toute assistance, appelez le 1111. Vodacom, leader dans le monde cellulaire. La MPSA.